Sambote Semezaka Koeba Bozali Ebele Peya Kozela magazine moko etikala pona ko informer bino Senel Congo New Look mbote ya bino lisusu. Front patriotique sali sit-in mokolo ya lelo liboso ya Assemblée nationale pona ko protester contre loi électorale chef Papa Zalaki wana. Le ville ya Kinshasa et boujaki na ba manifestation locale et ba marche oyo front patriotique, c'est-à-dire ba parti ebele pe ba société civile ba sanganaki pona ko contester contre proposition ya révision ya loi électorale oyo ezalaki na débat kuna na Assemblée nationale et ezalaki déclaré recevable. Lelo ba parti ya ndenge na ndenge lokola SID ya Martin Fayulu, PPRD ya Joseph Kabila pe ba parti mususu lokola pe ba société civile ba tambolaki Kinshasa mobimba pona bakende kosala sitting na bango liboso ya palais du peuple. Kasi la police lokola bazwaki autorisation te ya encadrer marche wana baboyaki bango batambola pona ko préserver sécurité pe circulation ya population. Police etaki base liboso ya parti politique ya SID ndenge bozali komona awa parti politique ya Martin Fayulu Madidi ba militant bazalaki déterminé ya kobima pona ko marcher kasi police aboyaki bango nde atelemaki na ngambo pe population na ngambo bazali kotala na ndenge bozali komona na ba image soki opusani kote ya enseignement kuna na sima ya Sévigné bokomona ndenge police etiaki barrage aboyaki mutu nyonso aleka na nzela wana pona koboya circulation ezala inquiété. En tout cas tozali kosenga kaka na autorité ya ville province ya Kinshasa ya koyeba ko autoriser ba manifestation pour ezali nango droit constitutionnel o ezali kopesa na population bino pe population soki bolingi ko marcher esengi na bino komela liboso na hôtel de ville pona azala informé que boko sala marche mukolotel bino pe ba parti politique et sengeli na bino yambo ya ko projecter ba marche lokola ya lolenge oyo kokomela liboso hôtel de ville pona azala informé na itinéraire pe na date oyo bokotambolela kasengi koloba te ke soki bokomeli bango il faut kaka bandima autorité urbaine nde azali capable ya koyebisa bino est-ce que marche wana ekoki kosala matote. En tout cas biso tozakaka na cadre ya jumelage tozali kotalela po déjà loi yango pe ezali déjà déclaré recevable na Assemblée nationale et tikali kaka ekende na niveau ya Sénat pour na deuxième lecture yo oui. Totikala kaka na sitting oyo front patriotique esali mokolo ya lelo population oyo ba participaki misusu bazoki na ndenge ya kosakana te bolanda. Ndenge kaka ezalaki prévu que mokolo ya lelo vendredi 6 mai front patriotique et kosa la marche mokolo ya lelo, c'est-à-dire la muka nakati ba parti politique mususu société civile pe nakati église catholique pe nakati ba ko marcher pour na kotelemela loi électorale oyo ezali recevable na Assemblée nationale oyo esalemi pona ba élection oyo kosalema na 2023 awa na République démocratique du Congo kasi pona front patriotique na ngambo ya opposition bango balobi loi électorale wana ezali taillé sur mesure pona mokonzi ya mboka actuel yango bayaki kosala sitting liboso ya palais du peuple kasi botala ndenge la police ya mboka na biso et se comporter mabe devant population oyo eyaki kosala sitting liboso ya palais du peuple awa tozali nanu na parti ya Martin Fayulu eside botala ndenge la police etie base na ye pona kopekisa ba militant ya eside to ya lamuka baye bana kokele na sitting oyo ezalaki prévu mokolo ya lelo kasi botala ndeko oyo moni ba memi boye ye azali victime ya ba agression ya la police botala ndenge azoki mususu kutu botala oyo ezali on repota ya bayonet kasi toyebi te soki état de droit oyo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo alobaki nde yango oyo bino moko bo vivre ambiance oyo elekaki mokolo ya lelo.
Puisque nous luttons, nous sommes nous tous le peuple. Seul le peuple libère. Nous, membres d'ADD Congo, ensemble avec le peuple congolais, nous sommes aux côtés de l'ADD Congo et disons non, oui, à un contexte électoral. Puisque nous n'allons pas nous laisser faire à côté de M. Chilombo. Nous allons nous battre jusqu'à la dernière énergie. Parce que nous sommes le peuple congolais. 24 toujours, c'est la liste libère ensemble avec le conseil élu. L'ADD Congo et la coalition Lamuka vaincra. Quelques cadres oyo ya Lamuka bazalaki sur place boyoka ndenge balobaki na mikro na biso ya SNL. Sitting botondi peuple congolais pour un courage et détermination. Mais tomoni ndenge police oyo ya biso ekoma milice ndenge bomoni wana na kotirer babal en l'air, na kotirer babal na nzoto ya bato ya ronde toujours déplorer. Message qu'on lancé na population azo kolanda na République naza koyebisa peuple congolais na bana Lamuka nyonso que tant que les loso qui to arrêté makambo ezo sale masiko et pas mboso na groupe na yete inkoloba ke changement ko en 2023 te. Alors na tondi bango botondi pona koyebisa bango que c'est nenge bandi ti jour oyo tokolongola tokozoba institution oyo ezali indépendante pour peuple congolais à trouver changement pour azoze en 2023. Par conséquent balembate et toujours fait un programme oyo ya mbala sima pour tous se retrouver jusqu'à ce que tu arracher démocratie au Yabiso Rambo. Est-ce qu'il y a blessé aujourd'hui? Il y a blessé bazali mingi, tout comme dans les centaines de blessés les lots. Blessé bazali mingi, toujours continuer pour la kisa mofimba. Injustice paix dictature au Chilombozo me na Congo. Paye bakaza muto liboso banda dictature te paix akoki manenge ba mbutu bakini. Merci. Na basi so ba militaire même so bakangi bango. Ba mususu bakaza okangama mais tokobimisa bango d'ici pour merci beaucoup. Boyete, pardon s'il vous plaît, tozali ko condamner ba acte barbare oyo avec dernière énergie oyo la police ya mort na biso ezali ko sala po toyebi mokonzi ya mboka alobaki état de droit esengeli et régner sur toute l'étendue ya République démocratique du Congo. Kasi tokosenga na général Sylvano Kasongo abenda non ba policier na matoi bayebaka ko se comporter na ba manifestation net ya modèle oyo poko mona makila ya ba congolais etangaka à chaque fois marche ezali ko salema ezali malamu te. En tout cas général Sylvano Kasongo kotana no likambu oyo bino pe population soki baje de l'ordre bapekisi bino esengeli na bino koyokaka pona ko éviter makambo ya boye ekomelaka bino eke yo oui. Kokamwa tango bakonzi bazali kolite pona lotiliki ezonga malamu na République démocratique du Congo surtout côté ya Bibwa kasi na tongo ya lelo la police ekangi miyibi oyo bayibaka bakable ya courant bolanda. Tambolo na mokili mona ya Congo omona makambo na 3h s'il vous plaît ba misusu balali kasi botala musala oyo ba jeune garçon bazali kosala ya koyibaka singa ya courant tozali awa na commune ya Ntsele précisément na Bibwa esika la police etie ba jeune garçon oyo bomoni balati bakabe ya courant lokola kubele na kingo s'il vous plaît bazali nde miyibi ya basinga ya courant ezalaki vers 6h jeune garçon oyo bozali komona azali na ye wewa nde oyo mususu ye atekaka basinga c'est-à-dire basombaka yango epai ya bato oyo ondire basalaka na SNEL bango nde batekelaka bango singa après bango bakei nango na wenze babandi koteka yango par mètre nde la police na tongo ya lelo elalaki te barécupere bango batie bango maboko boyoka communication ya batémoin oyo bazalaki wana. Courant ba to tango kala te za kwa BC basinga wana eza ya sika bakembisi biso dernièrement kutolanda bango 3h bayaka na moto babwakaki lelo totie bango maboko le aboye bakebilanga tozali colonel Baudouin colonel Babissa na ngai mwasi ya papa Jean nde bayibi biso singa c'était vers 2h toyoki moto moko eleki
ngai nayoki moto moko eleki vers 2h du matin natomboli mutu boye nayoka nde moto eleka après quelques minutes omoni kaka poko courant ekatani toyebi kaka ke comme d'habitude courant esali nini ekei zoka courant ekei te na ntongo naza ya kolala papa azoya kola musanga yo mama bayibi biso courant 260 mètres lelo nake mosala te nazolandela kaka makambo ya singa oyo ya courant ndenge bayibi biso et en plus esika bayibi courant tomoni makolo babotine ya basoda nayebi te so balataka baboti na basoda na butu baza bamiyibi ce sont des voleurs de grands voleurs ndenge baza awa bapénalize biso ntango population azali kozela lotiliki epela na quartier ya Bibwa koto oyo batima mbinde ba jeune garçon oyo balingaka te Bibwa to komini ya Ntsele epela mwinda pele yango tokoféliciter la police ya commissariat ya Bibwa ndenge etie ba jeune garçon oyo maboko kasi oyo epesa leson na ba jeune oyo na kosalaka misala ya lolenge oyo boyebaka suka na bino ezali kaka boye po balobaka 99 jours ezali ya moyibi kasi jour moko nde ezali ya propriétaire ndenge bozali kolemba te ndenge pe la police ya mboka na biso balobi bakolemba bino te longonia na musala oyo la police ya mboka na biso ezali kosala surtout na collaboration ya population ezali kopesa kitoko oyo wapi boyende ezalaka ke yo oui na quartier Bibwa tozali kaka na commune ya Nsele modèle embouteillage ekomi kosala makuna ezali kokamusa batu chef papa Pindi azalaki wana awa tozali na commune ya Nsele précisément na quartier Bibwa kala toyebaka nzela oyo ezalaka na embouteillage te kasi mikolo oyo soki oleki na nzela oyo bandeko na nga bondimelanga embouteillage oyo ezali kosalema awa ifo kolukela yango kombo soki okangami na niveau ya nzela oyo ya Bibwa po okoma esika ozali kokende okoki na yo pe kolala olamuki kasi ozali kaka kokoma te ndeti kaka oza kokende ata na kabeyaka mwanga selon ba information oyo tozwi sur place nzela oyo eza ya kobeba du ya mabulu oyo esalemi mingi na nzela yango nde eza kokreye ba embouteillage kasi na cadre kaka ya kosilisa embouteillage Colonel Justin Moseya akitaki sur le terrain ndenge kaka bozali komona bakiti na bambasu pona kozongisa ba chauffeur oyo baza toujours koyoka te pona kobakisa lisusu embouteillage yango bazonga na nzela normal tokosenga kaka na gouvernement central premier ministre pe ministre ya ITPR pe bakonzi ya OVD bameka nanu kolandela likambo ya nzela oyo malamu po likambo ya embouteillage oyo ezali kosala makoto oyo esila population pe azali toujours wana azali kaka kozela ba résultat ya opération 03 ville province ya Kinshasa ndenge bolakaki bango yango tozosenga 03 wana ekita nanu na commune ya Ntsele na Bibwa po embouteillage oyo esila pe mabulu ezala lisusu te bato bameka kocirculer normalement biso tolobi pe tokoloba kaka ekeyo oui tandenge na komi na suka ya présentation ya édition ya mokolo na lelo CNL Congo New Look ngai Reindu abakiselanga délégué de la presse soki osepeli na édition ya mokolo ya lelo bopesa merci mingi na équipe technique pe rédactionnelle ozo continue kosala bino musala kitoko boza kosepela na wana bandako na bino kasi édition ya lelo kosila boete tikana remercier Papi Malenga komwesa soso ya lopango bakisela sénateur à vie espoir ya jeunesse ya Ngalema bana Ngalema ba se planer makasi mikolo oyo na sima ya caméra ezalaki bongo chef Papa Pindi kasi bo continuer ko s'abonner na page YouTube na biso CNL Congo New Look officiel pour bozwaka ba information à l'heure pe ndenge ezali ko sala mela na ville province ya Kinshasa ngai na bino tokutani mokolo ezali ko ya bon week-end bon humeur na bandako na bino ba mama boa kitoko wapi boa gentil ba mama so ibino te bandako ebele kota mbungi ke yo oui